Hello, c'est Grâce Mbezi la Sexy. Je suis Thierry Bassi à Congo News. Donc voilà, le Kolangapé, moi c'est à Congo News. Donc voilà, je soutiens, je suis là, vraiment, mère force, Barbie. Aussi, banal, beaucoup, puis nous surtout, c'est tout ça, animation, mais maman, les donc, soutien à moi, je soutiens et je regarde, je suis scotché avec Bassi à Congo News. Kitoko, Makas, tout fait vraiment donc sur le bini pour na Bassi à Congo News. Bassi à Congo longo ni a mama Betty mosala ozo sala ozo pesa visibilité na ba mama à Congo ozo valoriser biso ba mama à Congo bongo mosala na yo kanisi nzamba otala ngoka ozo valoriser ba biso ba mama Mireille ozo valoriser ba mama ministre ba mama ba honorable mama Marie-Josée Ifo ozo valoriser ba mama Juna Fifi ozo valoriser moi signance ya Congo ni Bassi ya Congo ekendeka liboso mokako soa ya yo ya mwana mama Betty kendeka liboso D'accord. femme forte nyonso tout vos ala sima mama Betty to soutenir ye fondation Mireille Licel nyonso to soutenir mama Betty akendeka liboso mbote na balandi nyonso ya Bassi ya Congo News. Bassi ya Congo News ezali émission na biso esalami mpona kotombola lokumu ya femme congolaise. C'est Betty Milka na ye lisusu kozongela bino mpona kopresente bino ba exquise mpe kopesa bino explication mpona live na biso toprometaki bino lelo na 15h pourquoi esalami na retard, pourquoi esalami te, pourquoi tokati yango, pourquoi totie vidéo na privé. En fait tozalaki na problème technique compte tenu ya son ezalaki malamu te et puis tomonaki ke tozalaki quand même na qualité ya intervenant au bazaki na programme pour na ba intervenir en direct na José de Londres ezalaki vraiment ba qualité moko ya intervention ya malamu makasi tomonaki koza dommage que to faire passer yango na ba condition ya mabe pour na respect na bino to suspendaki live pour te se préparer to contrôler techniquement et lokoni et marcha quitté to kozongela bino to pesa bino programme. Donc José de Londres a repris un programme, na repris Sabino programme, na publié programme na Bassi à Congo pour mona journée toko zong sa live parce que voilà il faut tout ça là yango c'est promis mais en attendant to se séparer le ko la nazana artiste na ko tike akende bongote na repris ses paroles après Sabino message et puis ba aïe Sabino ba posa na ye ba rêve na ye prochain ba projet na ye à venir et puis voilà, et sengonaye, ba remerciement naye, à ce pele makasi na ba retour il y a émission. Donc après sa point de vue naye par rapport à émission donc Jésus de Londres, nangana tout nayo, en tout cas na nous merci plisu sous lelo, nandengo ndimaki koya na live pour na ko solo la en direct na aba abonné à Bassi à Congo, pe ba fan nayo mingi o ba retrouvaki yo na émission o to sali ya Bassi à Poto. Bato belé ba sepeli pona au solo la qui bien mais yo moko personnellement point de vue na yo eza nini par rapport à émission oyo en tout cas je suis flatté ya ozala pembeni na yo pour ozala pembeni na yo ndozo représenter Bassi nyonso ya monde balobi Bassi nde baza bomo ya mibali na faire comprendre nanu ba mama na ndenge tosalaki émission na biso ezalaki mpona critiquer ba mama te ezalaki mpona kotia makambo au point mpona kobongisa ba point oyo ezobebisa bon soki bato bazwaki yango à travers nayebi ke mingi bacomprenaki mais oyo bacomprenaki bien te ezali mpona komoni na famille to na ndako dialogue eza très important bato bakimisa dialogue bakimisa bolingo soki dialogue eza te na ndako vraiment eza 70% ya séparation na mabe na malamu fo bo dialoguer botia makambo na mesa mutu na mutu azwa part na ye mpo bo avancer yango moni toponaki sujet oyo ezobebisa to ezokabola merci na idée na yo mama nzambe apambola na inspiration oyo ozwaki à travers inspiration na yo ndenge mpe opointaki tosolola ngo nanga bato base retrouver eza bapoint oyo tobanda kodébattre yango de temps en temps soki tolongo na point ya bamama tokokende ya bapapa pourquoi pas ya bana po bana biso mpe awa mingi bazozwa mentalité ya Europe bazobungisa authenticité kitetetese ye makasi bazobunga mwa moke makambo na biso eyosala bina kitoko te do baafricain to tikala baafricain
mwana yokaka baboti oyo ya biso bana awa bayokaka te lokola bapekisa bango babeta bango te bakoma kobima ndenge balingi kokotisa bacopain na age oyo esengeli te tokoloba bango plus tard mais toza wana te lelo na mwa moke na remercier bato tu basalaki baréaction na bango na bacommentaire na bango oyo mpe bacomprenaki te bazwa ntango batala bien bacomprendre donc tozozongisa bato na nzela tozolinga bacongolais bazala baexemplaire nde bamboka mosusu mpe ezali donc bref en un mot merci na nga mpena na bato tu oyo bacomprenaki na bato mpe baa na souci bacontribue na bacommentaire na bango tosala échange d'esprit toluka toyeba place nini tokobongisa oyo ebebaki oyo epesa ebongi tomeliore tobakisa mais kala mingi te ndeko na bino oyo bolukaka abunga kala à travers Mama Betty tozolinga à travers Mama Betty na basi ya Congo donc so nazo ba Mama Betty donc yom to représenter basi ya Congo donc na souci ya ko kolobela ka makambo eza na vie sociale to se limiter kaka na ba sanité ya kotindela bato banidité ya bato eza na misu te eza malédiction na misu ya bato bafocalize kaka na yango donc à travers Mama Betty nzambe inspiré tomeka kosolola makambo bato bazotya mpena kate mpo tozonga na nzela donc biso tobanosala yango à travers basketch na biso tooteya bato totransmettre message donc alors toza na besoin soutien tokobengisa bato nyonso mpo baa na souci ya kosoutenir ndeko na bango camarade na bango noko ya bana papa leki ya bana leki à travers Mama Betty bobenga na numéro na ye bopesa souci na bino so poza na histoire na olingi tolobela mpo bato ebele baza na bahistoire na bango oyo bazokufa nango oyo bazolela nango mais moya kobimisa yango eza te moya kobelela eza te mpo baza na nsima caméra donc so oza na histoire na olingi tobimisa yango na miso bato toteyela yo moto moko obengi Mama Betty akozala na biso tosali histoire yango bato bacomprendre so esengi tolobela yango boye tokolobela yango donc mpo bosana te bandeko na biso mingi bazosibir bamakambo bakosibir te na Goma tokosenga na bapaster oyo nzambe ayokelaka bango bosambela mpona mboka Congo mingimingi mpe mpona bakonza mboka mpo soki nzambe asoutenir bakonza mboka nde kimi ekokota na mboka makambo na biso mpe okende bien donc bacongolais baa na lipamboli ya nzambe mais sauf ke banguna babundisaka makambo ezongenga baétoile oyo ezobrille makambo eza bien nde place satana avandaka mpona kombrie bana na nzambe donc lokwa bacongolais baa na souci ya mboka na bango evanda yango ozomona mingi bakombata baa na mboka bazobundela mboka na bango na mosika na baposition nyonso bango na bango neti soki oza combattante ozobundela mboka nao na kozongisa bato na nzela oyo babungaki donc motu tu na kwe na ye aza combattant donc mpo toloba ebele te bato oyo baza na besoin kosoutenir artiste babenga mama soki oza na baide moko tokokoloba yango bobengi mpe mama mais si jamais je crois semaine prochaine tokopesa jour tokoluka tozongisa histoire oyo tosololaki bato basala baintervention mpo bato baa na besoin koloba tosolola na bandeko na biso soki ide ezali pourquoi pas toloba yango biso tozali juste kaka mpona respect na bango donc tokozala wana baréalité ya mboka kaka nde moto ezosalaka epusana lelo mpena mille esquisse eza technique nde moto efauche biso mais biso toza wana na souci bomoni banda ntongo toalaki na lelo na ti siku je crois tokomi ba 21h toza kaka mpona kopesa bino de meilleur na bino nayebi te soki question mosusu eyali ou bien nayebi te quoi bon question mosusu eza te mais peut-être bambote na yo bambote mpona bato na yo oyo omoni ke basoutenaka yo bato oyo kopesa bango bambote donc natikeli yo micro. Merci beaucoup mpona mbote na kosenga mpena mingimingi kaka soutien na Mama Vero Maître Vero Bwebwe na association na bango RD Congo na souci mpe kaka ya mboka lokola bamama baza na Goma na Bukavu na Uvira na Este bango na association RD Congo baza na besoin ya makambo ebele baa na besoin ya soutien mpo fale bakende kopesa bakisi bakende komonte morale ya bamama oyo baza viole na bamboka wana donc tolingi mpe soutien ya bacongolais batala mpe bango association na bango RD Congo
tobosani te association Christ Vivant ya ser na biso Elena Manzila HBM motema ya Mede. Donc na muke o nzamba apesaka bango batalaka babola bato oyo pena bazangi baza na point 0 basoutenaka mboka soki bobeti na Christ Vivant association Christ Vivant ya HBM Elena Manzila bokomona déjà baaction basalaka bato bo approcher bango bozala na mawa na bango mwa muke 1 franc oyo bokontribue na mpa na bango nzamba akomona bino akozongisela bino yango kokabela babola ekendaka perte te quoi. Donc nakobosana te Ibrahim Kalemba bonne guérison na yo ndeko na nga touti na baramadan ba bonne guérison na yo nzamba ayebi susi na yo oyo tolete pendant 1 mois lelo après yango. Donc makambo ezebele na kosenga ba bonne guérison na yo. Donc Nasi Sunda na kati Allemagne ser na nga Nasi Sunda vraiment moral ezalaki toko nzamba azomona yo akopambola yo mama présidente Sylvie Kabeya mama présidente na France na association na yo pe na yebi ke kala mingi te bozala na ladi esobe na kimbantseke mpona kosala ba action nzamba akotambola na bino ozala mwa bien. Solange Nzengo mama Afrika na kata ba Lausanne yonde yo yebi. Donc kala mingi te ba ete yango yo bocha mama Betty poa Suisse etelema kwa ba mama ya Suisse ba papa ya Suisse chaîne na bino yango yo chaîne na bino yango yo bolanda yango bo soutenir yango. La charité bien ordonnée commence par bino moko. Donc ce que botiki makambo yo muta soutenir yango azate. Donc bijou bangeni Ryan na moko na kati ya ba Tigre les Tigresses Dira Makaya Simon Mbidi Jeannette Miezi ou déclaraki moi trop Jeannette Miezi Miezula. Donc Marthe Kilola Nana Thérèse ya Belmi la Rose Poupée Blanche Luzolo mwana mwasi ya poto ya tongo o a refletaka poto kwa. Donc ezate ke batuna ya yo kana poto po ezana batu msusu fo batuna ena no baluka bayeba. Donc Poupée la Blanche Luzolo na kata Balman vrai chéri pembe na pembe tozana yo ensemble. Donc Nathalie Ngongo maman na Kerel ba gros bisous na yo leki ya bato ya Gina Mukuna ya Nana Mukuna Elvira Mbala mwasi ya vena biso Chacho Mbala mère à Palais tozana yo ensemble. Donc bana Lausanne mobimba bana France Europe mobimba tozana bino ensemble. Esther Baleula mwasi ya Sebadol Suisse Noir merci ko ya Gobelisha mfumu ya forme ser ya palais ser ya idéologie venanga Gobelisha papa Nandi un enfant pas comme les autres quoi. Gilele Emporio Mulankama po bandima teni na teni venanga Titi Levalwa yo yebiga makambo kitoko na kata bakini wana venanga Titi Levalwa mfumu mputo Coco Swag makambo eza kitoko toza ensemble. Donc makambo yango yo quoi nayebi so na bosani to apena grand caméraman na biso ye aza ivoirien camerounais mais dans un pot de congolais Jordan Balekok Jordan Balekok caméraman sapeur quoi ya misiki pena. Donc tous ensemble même moral beaucoup ta makambo pesa makambo besoin na ba vitesse mo bo comprendre et puis l'essentiel on est dans les bons yo yebit tango kutanaki na kini idéologie pesa ma intantile le kangama surtout aba ce ko koti makambo yo o comprendre que nous a devant artistes talaga nuance pesa ma l'essentiel venanga l'agence les grands juifs yo landa ngati na compte l'autre les grands juifs l'agence les grands juifs yo landa ngata na compte l'autre. Donc bana Suisse mobimba na bino de cœur nayebi ke botika ngate papi coiffure na kata Lausanne na l'Angeloise papi coiffure. Donc bino tout sauf mutute ona bosani makambo ezali ebele to banda makambo zoro mabiala makambo yo to zwangu bien. Donc nako bosana te mutuna biso à Genève Yves Lobamba top vision visionnaire makambo kitoko to simba ba fero to simba ser makambo ke liboso biso to aba to media bulo musuto ebiti kwa makambo so ya aba couverture to bana na ngatu ya groupe standard na Congo oyebi kaka o ezalo wala victoire balongwaka te do bino tout
Florence Bado na musika yo yebi kaka via kenda menga nazali bana Victoria tout Victoria ne tombera jamais moi na Victoria kabara licence T sokoza victorien otika la victorien jusqu'à l'infini victorien et victorien donc comme avec Koufate donc bana ngola mobima na pesi mbote na petite sœur propre Sandrine la coréenne na petit nanga trésor Dorcas qui est Angola. Donc, le grand patron, il pesa biso ba misolo côté na tobosa ni minute boza tellement belé. Donc, bana tu ya Turquie, bana tu ya Italie. Masananga Igo Masamba na kata Londres, Igo Masamba na ose la basket à Versace. Na mona déjà nuance to ose le koma. Ba to boza tellement ebelé. Malé meto ba no bimisa bino pona moni pe no betanga pe kara. Mais ngana zaka bino na mutema. Donc merci à tous, merci mère nangai. Nzamba sunga mutema no zala kanango. Zala nango kana opesa grand mbote na vie na biso na palais. Dani le boss vie pena azana mutema ya kozala mobali ya artiste. Vie pena azana mutema ya kozala mobali ya mutu azana media. Vie pena azana mutema ya ko pousser makambo ke liboso fe nanga Dani Nzamba pambola ozaka na mutema na yango transférer ngona mère donc toza wana tokozala wana makambo so mike to loba kango ka tango moment ya kopesa mela biso batiki ba faire pa na yo mère po yo ebika. Voilà, bana ba maman ya basi ya Congo, ba papa ya Congo, en tout cas Congo mobimba, merci mingi. En tout cas, naningaki na yebisa bino que masolo na basi ya Congo ezui forme mususu. Bana Suisse to la muka, ba mama ya Suisse to la muka to simba masolo. Boyebi ke media ezana na vitesse. So Suisse botiki internet ya na vitesse. Bata Paris ba obenga, bata Angleterre ba obenga, Brésil e obenga. Donc Congo pe obenga biso to sala kaka musala biso to abana ndako mais so na ndako na mino ba négliger yo voisin pe mso azwani a récupérer mwana akomine ya ye donc bon négliger te basi ya Congo ezana ya biso mona kati ya Suisse avant ekende musika bokota masolo parce que pardon na bosana te les 12 de ces mois to pesa bino na flash ya moi sketch to sala pour normalement il faut to banda moi ba série awa babi kuitila l'oignon yo yebi donc les 12 to pesa bino flash to tourner au pas on a besoin mon cas intéressé azala na biso to a tourner na biso to benga numéro a ser aroyamba yo to solola aroyebisa ondeni to mona na mais ezala avant les 12 pour to préparer scénario et longo to banda ba série awa donc on a intéressé aya na coup de pouce na to azana besoin abanda rejoindre surtout on a besoin équipe moi 6 personnes kaka ba fidèle na biso bo benga certain yango yo tozaka jusque là na zoro mabiala na ngai na équipe technique donc on a besoin 4 filles na 2 garçons ba baksama na équipe ba so pe boze belé to ba no former bino kaka na ebisi déjà Astrid Mamboni bongama déjà makambo zo banda donc Astrid Mamboni zoro mabiala to bengana to kutana to traiter scénario to zo banda ba film o pas na besoin ba dédicace na makambo na ndenga ba professionnel mo tekno lelo to moni keno musali zo kene mabeto kati po musali za la kitoko na be ya poto donc za teke no côté musundenge legana kin makelele bo zo pesa bo micro kitoko te biso photo kene bena na image ya ba ndenge ba Jackie Chang ba salaka wana ba collègue na biso ba Jackie Chang ba petit na biso ba bandi boulot petit ma ba mais ba kuma ba grand likonda na ndenga indusa donc les 12 na chaîne o mamba bien ko ya ba innovation mamba lelo bino bolela kaka ozo bwaka ngate pusana pesana ne fiske idée to za la équipe comme ça mamba avancer. Voilà donc na basi ya Congo tongi to kotima solo parce que to moni ke ndeka de Londres lobi buzoberi eleki yango tolongi tolingi toye donc biso ba oyo quoi tolobi photo sale la Congo tango sale la mindele ekoki tango ko sale la bapaya ekoki to komi na tango to sale la Congo donc batum so ba comprendre te donc tala assistante sociale journaliste à côté ma solo à côté média pour na mema intelligence et sagesse na expérience donc na kacha basi ya Congo asumani totina asumani evelu sanso bo rejoindre ser talaka assistante na kata bamboko Suisse asala na bureau ma comprendre no maelo na nango
fona panzana teka totina sumani diama evelu sansu mo sanzela mino makambo etikali na maboko na bino bana mboka toza na besoin na bino pourquoi pas deux au campo bien ko pasteur lebo makambo ya shebino bocha mapamboli libondeli ange mwaka donc yo polo ba loba moi trop hein kilola mart makambo na bino yango quoi donc bo soutenir basi ya Congo po bino pe bo basi ya Congo bo s'abonner na basi ya Congo po ko s'abonner implice na bino ne ko bakisa moko na kati li brique li kola brique c'est bon. Donc voilà, voilà, tu as travaillé, équipe à Mounene, équipe à Kanaba professionnel, et ça vraiment, équipe à Kanaba professionnel, expérimenté, équipe à vraiment n'a toi bien. Boro sepe la makasi le 12 ndeka de Londres à lobby bo se manifester rapidement ba balingi promotion libanga ozana li solo donc tozawana pour on travailler na lokumu ya Congo lokumu ya ba maman Congo ekende liboso Congo etelema to koti masolo mboka to koti masolo ya Congo to saleli mindele mingi ndeka na lobaki na on profiter pe pona pesa bino annonce que na kati ya Suisse toza na organisation ya munene ezosala mapona ko fêter le 30 juin nazo pesa mbote na président Augustin Mukamba président wa ebo solola président wa solola bien donc l'homme qui a honoré les Congolais ici en Suisse, Augustin Mukamba, Yaya Bale Kebele, dont idéologie et vanda to profiter na maela mutoyo akosunga biso to ken liboso donc tozali na fête na biso il y a le 30 juin mais eko salama fête na biso ya indépendance eko salama le 27 juin organisation ezali comité et salami cagnotte ezali en cours nako tchela bino ba coordonnées ya cagnotte ba numéro à téléphone ba o balingi ba contribuer na cagnotte ba se manifester ba maman totelema poto kota projet ya le 30 juin ya fête de l'indépendance donc indépendance cha et amasolo à Congo eza pona biso ba maman en tout cas biska boza ba miziki nyonso nazo benga ba maman nyonso ya miziki ba maman bo moko baton ba maman Suisse binonde bozali bo vandisa yango botelema ba maman bo moko ya Switzerland mobimba boko ta masolo ya indépendance ba femme tendance boko ta masolo indépendance ba femme branchée à Suisse boko ta masolo indépendance to tcha ba séparation na biso pene to kota masolo mboka na ngi vraiment ba maman to zala ebele le 27 juin na kati ya Lausanne pour na ko fêter fête na biso ya indépendance ba maman ya ba femme soudée ba femme forte na Zurich ba femme debout ba femme d'affaires ya Suisse ba maman nyonso en tout cas j'espère qu'il y a bosani mutu monté parce que et ça la bien té ba invité na surprise invité d'honneur na Dani Bokombe Tsunami maman voilà fondation Dani Bokombe maman Dani Bokombe bambote belé pe sponsor hein ya basi ya Congo donc basi ya Congo Dani Tsunami alobi akoti masolo ya basi ya Congo akosunga basi ya Congo ekende liboso donc bambote belé na sponsor na biso Dani Bokombe pe merci mingi na soutien na yo merci vraiment merci nzamba pambola yo en tout cas to pesi merci pe mingi na Jordan Balokok to pesi merci na Sylvestre Essentiel merci na Dani les boss ba conseiller pe équipe ya basi ya Congo balobi Mimika Beya donc photo tsaka yo vena biso Dani na Mimika Beya ko poussa ba faire liboso kwa Mimika Beya ba benga nani donc yalinga ba benga nani ana kombo mo so benga wana donc aulala pongi omona bina jour wana bina donc atazaki bwa kiti donc Mimika Beya la douce madame. Voilà. Respect na madame. Alors nazo pe sapé mbote na Sandra Line, la manager des stars. Ah Sandra Line, mwana poto abotama wa koti masolo basi ya Congo. Basi ya Congo réflexion na ebisi bino niveau comité vandi na basi ya Congo. Donc ça dit que nazanga mon côté toza équipe à makasi en tout cas ba conseiller bazali nazo pe sapé mbote na Alain et Salé les stratèges depuis l'Angleterre
oyo pe avandela pe cerveau po basi ya Congo baki liboso bozala connecté to pe sabino rendez-vous to pe sabino data live mais boye baka déjà que le 12 juin toza na tournage ya makasi donc Zoro Mabiala na pointe Astrid Mambweni na pointe et puis on a besoin de José de Londres à pointe plus bato ba Monique balingi ba jouer ba s'annoncer ou Yves Lubamba azana kati en tant que metteur en scène, en tant que réalisateur. Voilà. Donc Feli Mobando, pire mutunangai ba yemba na 17 ans mais lelo alobi à soutenir biso pe na ndenga idéologie. Voilà. Feli Mobando. Donc tous on attend. Masolo eza bien carré, hein, surtout que ça ma ndenga maele, hein, na ndenga vision. Moni basi ya Congo eza basi ya vision. Basi ya Congo News eza basi babi news ya sika. Basi ya Congo News eza basi ya vision. Basi o baza vraiment na vision. Ba ça makambo oyo ke na sens et puis na tendance toujours que flèche à basi ke likolo. Que basi le kumu ya femme congolaise est tombama. Objectif na biso ka yango wana. Moi ça Congo azalaka toujours à la hauteur. Que femme congolaise a à la hauteur. Assez to lembi ba critique, to lembi ba humiliation, to lingi vraiment bana na biso ba mona ke ba rappeler na ba mama malonga. Donc yango wana masolo basi ya Congo yo sala. Ba faute na biso était à bana na biso, ba expérience na biso pe ya bien et sungape bana na biso to sungana aimons nous vivants. En tout cas tozana à côté à José de Londres, to soutenir artiste na biso, artiste munene karande na lobaki, toza béni na Suisse mais peut-être to comprendre ka honte. Alors to saisir opportunité, Nzambe aza mettre à temps et à circonstance. Tangu ayaki a Nzambe ayebaki, soka zana biso ezana plein Nzambe. Alors to sale la plan wana to profiter nango to vraiment to profiter nango ezala bénéfique pour la Suisse hein ezala bénéfique pour la Suisse pour la biso nyonso pour la diaspora mobimba pour la Congo azalo kwa ki mission na Suisse ya ki mission na diaspora musala na e salama donc ezama trop que a chômer ezama trop talent et là liao voilà. Oh maman Sheila la grâce na profiter na 50 ans na yo maman Nzambe apambola yo abatela yo ba bonne guérison na santé kitoko 50 ans demi siècle donc o ya yo ndeko depuis ba côté yo na grand monde 50 ans et le kitoko aussi si Dieu le veut pourquoi pas to rozala na yo pe na mère na ndenga invitation to ye au fêter na yo longo quoi donc maman Sheila la grâce na grand monde tous ensemble vraiment donc HBM Elena Manzila ma bonne deli toujours quoi. Dani Bokombe, toujours respect. Toujours, en tout cas, Tsunami, Bolingo Bele, vraiment la main sur le cœur. Merci Ko, la première dame de Lausanne. Maman Nandi. Comme les autres. Voilà. Mère, ma Véron Kelani. Balobi, mère, ma Véron Kelani. Kouloutou, Yabale Kebele, respect. En tout cas, voilà. Voilà. Donc, Balé qui n'a tout à Lausanne. Hein? Balé qui n'a tout bien hein parce que balé qui a rebelle bazala balé qui dans les qui a ralé qui ya kufa na ngote ba boire appeler quitter donc boye ba nga maman Betty na ya Betty ma Betty hein binom de bobenga nga ma Betty na maman donc ina kana ngai rancunière te ba maman nyonso boza awa balé qui nyonso boza awa donete chiyo babi ya bakonzi babi donete chiyo ya bakonzi donete ya bachiyo babi Didier chiyo banado wana mutunanga ya idéologie ya makambo ye toujours pembena loboko ya papa Didier chiyo yo yebit ma mto solo la tilelo to réaliser en hauteur mais c'est le moment quoi. Voilà. Balobi Francis et Didier Chiyo balou bacher. Voilà. Tozana bino na avec mère double maman na bango maman ya boboto quoi. Voilà, mère double, balobi, moi si abota ma passe à deux fois, keba, plan Nzambe boye bien ngoti. Moi si abota ma baba deux fois des jumeaux, keba, na keba, Nzambe basi musunza ba chaba on a peine quoi. Donc basi musunza ba sala ba exceptionnel. Deux fois ba jumeaux mais ça dégâts. Balobi maman Ngouli, maman Chiyo ba respect na yo. Ba bisous et belé. En tout cas merci na balé ki nyonso, ba maman nyonso Suisse. Ba bisous et belé, to monani kalamingi te tournage eza le 12 juin. Voilà. Manifestez-vous bokoto. Je pense même que là il va on peut tomber tant le 12 juin parce que on sera vraiment
et on a vraiment retrouvé moi à ma casse. Donc voilà, peut-être rendez-vous pour la live on a fait et on s'est marqué les 12 ans après tournage au BTP live. Donc et ça m'a bon. Alors à bientôt, bon s'abonner hein. Bon s'abonner. So bon s'abonner, bon s'anater, bon appuyer la cloche de notification. Pour n'attendre union so basi ya Congo ba ko publier ka émission hein. Bon monaka. En tout cas, à Washington yozaki kolela yaya nanga depuis ya to mona musalate s'abonner na basi ya Congo au koti abonnement na yo sala keno pour contribuer mbala mo yubit à Washington na kataba France petite sœur à moto le temps est venu quoi donc au bukanate panza sango venanga Didier Kulungu mobalo dile makaya ya Gabin Tokodi il y a maman Janine Tokodi donc on est ensemble c'est le moment masananga Bika Selembi Sami Cointro bino bozanga raté donc to linga ba maso to kolana ba onde ki amitié à solo to boeki kamaderia ki mukolo ba yaka na intérêt alors to pesa bino de meilleur na bino ba maman bolobi tout to a contre bino te ba ta ba papa pe goya to décortiquer makambo ya ba papa makambo ezebele tâche za partager côté ya papa na côté ba maman to pesa ka faute côté mon côté donc to zawana ni pour ni contre on est au milieu du village donc côté ba maman boana part côté ba papa pe to zana part bana pe faut orienter bango ba mona nzela cette fois-ci to zalaki ba artiste par hasard te o bazali ko juger biso par rapport à ba rôle au voyou moko bo mutaba teni mais c'est pas la tête voilà donc c'est pas ça wana eza rôle botika ko juger bato na misika bo approcher to solo là donc ce qui bo tali na sima bo mona keno parmi ba artistes congolais mutu azana conflit na mututé azana rancune na batute kubana na ba papa ba jeune ba leki ba mama basi bana nazali wana parmi bango kuna beta tolote donc nazwa problème na leki te na yaya te soko yoki mutalo ba mabe pono nga seke ki jalousie ke zakana ko naturel mais tout ça là effort parmi bato bana ba mabunga to tambola moi muke malamu mais mutakoka zate mais botika ko juger na musika soko yoki likambo moko boye bengi soko ko benga to vandi calme contrôler au lieu que ba blabla na musika donc voilà quoi c'est un peu ça tous ensemble tous en souci musala ezonga tout ça la musala kitoko botika ko juger biso par apparence est trompeuse comme on dit les français. OK. Donc tous on a juste là pour te transmettre bino onzamba chakati na biso voilà. Balobi Tania Kimvolo, la marraine des vallées, Balobi mère Lydia l'original, Nzote Boyang Banzou, Balobi Ado Louvuezo, moi na bandali ya Ado Louvuezo. Grande dame, respect. Nzoto na Lausanne, motema na Genève. Balobi que Ado Louvuezo, ma copine, hein, camarade ya moto, Balobi grande dame, Vanda Kimia, c'est-à-dire que dégâts. Donc motema ezana on attend nzamba ebininga sala makamba er msoza ko mona no motema no feza la côté mo nzamba ambi olinga okufa avant so la ndi côté voilà donc faut balongolo côté ba sende zali pour voir la kimia okutana na mutu oya yo lokola sapato meko ya merado pour regretter na mote nzambe sa dévoiler ba faire wana omundo ba bimise na mpoasa donc ala ki mutakuru dimba donc zana ona kimia Nous a grande dame beauté zali ba faire zali okozwa ya yo lokolo nzamba bombelo yale to lobi ngana ndenga indusa yo comprendre voilà ba maman Genève pe na bo sente ba musique nyonso ba maman Genève ba maman la joie ba maman à Genève en tout cas ba maman pe à Genève en tout cas vraiment hein, sans rancune et mon nous vivant toza bandeko boko tamasolo le 27 juin na Lausanne awa fête nationale il y a indépendance ba maman à Genève veuillez vous manifester ba musique ba maman Genève ba maman la joie en tout cas même ba maman Mukubi ba musique nyonso en tout cas na Suisse mobimba partout bozali boko tamasolo Genève Janon Fuba Pesio Mbote nous allons tout le temps dans Yves Lubamba Janon Fuba puis le mutuna biso pe ya ma forme voilà quoi na bosanité ya Kofi balobi ya Kofi olomide ya Betty Milka le 27 novembre tozana eloko makasi Kofi olomide ya le grand mopao ya grand mopao ya quadra ya tout roba les stratèges ya na opesa bambote belé na les stratèges ya Kofi central tout roba agbepa mais respect mon directeur mais respect na mokonzi nanga Fidèle Kinata
balobi mokonzi ba ba mama na kati ya quartier latin Betty Milka na simbi masolo ya le 27 novembre tokokumba pe ba mama ebele o basungaka kofi o balingaka kofi to obligé mutu te babi kaka ba mama o balingaka kofi Elmara fali pupa po biso na yetu za makila moko donc nga soko bengi José de Londres aja wendo na nzota fali nini na sisi na kofi to yeka na Elmara wana masana nga wana lipasa wana famille Aigle mobali ya batu ya nana José de Londres na aja wendo nzota fali na bosani te Fabregas azana studio mère Fozo chanson pa Fabro azana studio tant yango ya kusalelo suka na melompe donc Fabro maestro azana minute tolo bana bela maestro mes respects donc on appelle si Aigle mes respects maman Nana Ketchup maman Congo babi maman Nana Ketchup balobi mwasi ya Congo ba maman Congo na biso nde o basimbi pe basi ya Congo ba Nana Ketchup balobi maman na biso Mireille la japonaise Mireille la japonaise yena mona yelo la Sonia o ya biso Sonia Evoloko bajara babota ndenge na ba Fatou Kayembe ba Fatou Miracle la patronne ba Ercile Pechanga donc wana bena ba maman nyonso mes respect na mère Alia masa nga po Firenze Gianni Fay ba comédien tout petit nga papi Kader place Ozali yeba no vena bino Azali Ibrahim Mampuya Mwalim Ibrahim Mampuya tous les bas musulmans on est ensemble tous les comédiens masa nga la die Sobe Sylvie Kabeya maman présidente motema ya bato ya Didier Kasongo donc tous ensemble vraiment mama bien zoya makama bien zoya babi ya Kofi on est ensemble Mopao Mokonzi les maîtres des doubles de mer voilà quoi en tout cas vie masolo ko simba voilà Mampata motema ya bato ya Noël merci de J maman exaucé na gladi mère na ngai première mois c'est artiste kabila nga bilamba ya griffe merci de Gina Bossa na monter ba souvenir pour la rater quoi donc ba bien fait pour la rater na tikala na motala kaka banda na rien ba pesi lo ya kombo revaka ma Sylvie Mpata mama Congo a solo moi si ya Congo a solo mama ba mama nyonso ya Congo tala chaîne na bino yango chaîne na bino yango chaîne ya basi ya solo ya mayele basi o ba vision basi oyo baza na valeur awande masolo ezali buzoberi awezate héritier wata Lolotte Molisho mama c'est le Zolo Mike la duchesse Boroya Totoroya tokosala ba plan voilà makambe bande oyo ba kino vena bino la muki na tikeli bino pe tant trop na amona nitsika bo sa zarde di ba yuma akotsa siko ki yantigili panzo nuance non tout dosega pour calamité makambe oya donc Zolo Hans les fantomas bino tout apesi na ngai tozala même morale biso toabe éducateur ambure meza na tina te to éduquer na kati ya masolo tolanda mbure mate to te ya bato ba comprendre biso toa banani tokota na baja zoba te ko yo yebi ndenge na solo la na bino na privé tozala même morale nzambe liboso akotela biso na batant tout nzambe liboso akotela biso na batant tout soko tambola juste nzamba otika yo te ata mokile sangani talaka Jonas a dévié mbisa melie make ko bwaka eka na destination au place nzamba tindaki ya yo za ya yo ata mokile sangani neti kaka keno bayana ba mbeli ba makongo mona ka ba mbeli bango esila minu minduki esila masasi bossa bonende voilà ba pousse nde balobi j'aime nde des fois te quoi on est ensemble Daniel etana libula bankosi basilaki minu donc place oza soko tambolaka na lima nzamba okotela yo comprendre banzela ngona ba okende banganga ba obenga na bango toyebi yango mais tous ensemble soutenez-nous quoi Sandra Lina la manager des stars mona bakoto m'esprit ya ba africain mutema mawayebi ko sunga to zelo le 12 to mona ba surprise non voilà le 12 na kati ya Suisse pour na bosser quoi Sandra Lina la manager depuis Paris en Suisse pour travailler. Voilà. Bonsoir résultat qui d'accord. À bientôt. Bye bye Mimi Kabe à place aux Ali Moussala qui toko to sala pe ba fusion biso to tourner koto ba on va tourner na kin fusion na rapo elenge bato koto ba nga omona kin bato kin ba nga omona koto. Voilà. Donc to luka pe ata moi de petit mindele to sakani na ba. Voilà. Petit na nga Blaise Ntsakala Yasmine karaté mambe sala bien quoi donc Esther Baleoula
tous en ensemble. Toujours. Nous avons HBM. Sœur nanga Yvette Lando ya tonto Beno na linga na bosa na masa nanga Tony Kisema bino botika ngate na otika bino teko. Vraiment Bijou Ryan na équipe mobimba kaka ya les tigres ponga bina na association amé. Oui, lobela. Naza na association nanga auto encadrer bato akiri na bato mikiri. Donc tozana équipe na biso les tigres na kini tozana Nana Teresia, Jeannette Miezi, petit nanga Patrick Ngambe awa tozana Pasteur Lebo. OK. Tozana Marti Kilola, tozana Babi Kuitila Lunyongo Rachel, tozana Bijou Bangeni Ryan, tozana Patrick Luzolo, tozana Belmila Rose, tozana Ange Mwaka, na bandego mususu ope balinga rejoindre biso esprit ya bien. Sungaka kaka na moke tokana on opa ningo soutenir biso aya ya na ngopena mingi te na bosani te vie ya pe azana kati na biso vie ya Queen Mada. Donc bango tout pas s'abonner pe awa pour makambe ke liboso. Ba tigre na ba tigresse tout beaucoup ta basi ya Congo bo s'abonner. Yango bo s'abonner na ko bosa na jamais Simon Mbidi okonzi mbala tuku sambona sambo mbala sambo. Izi Cashman. Ma Vero, Maître Vero na kati ya masolo so mutasakani mukanda kaka tseke toke naye kote wana to samba. Balobi mère mabi Maître Vero Boué respect. Voilà. Complète maïle, beauté, sagesse, idéologie, écriture, kuba. Ah na ebite quoi. Basi ya Congo ya solo. Angelo ba tout basal la jalousie pa nkolo ba. Pon otinda moko na biso na kine. Nzamba bizaka ete. Ma maman, to soutenir, je suis RD congolaise. Association Oyo, ils ont récolté actuellement ba fonds, ba dons pour na ba okita en direct, ba kende goma en live, to mona bango pour ba kene pena ko mona ba victime ya tête à tête quoi. Botinda mo eloko, to tira bino pe ba lien. Sage bâti sa maison. Nathalie Ngongo s'abonner, tous en a besoin. Il y a un plus na yo Nathalie Ngongo mutete la moko boye na mentalité mindele quoi. En tout cas pour nanga lelo na suki ya wa yoki libanga te général Lulendo oboa kisangai mais au pesina Bill Gates général Lulendo babi Bill Gates. Donc na tambola na bino quoi. Voilà. Suisse mobimba tous ensemble. Na la na bino na lamuka na bino. Voilà. Vraiment Europe mobimba partout na leka na ko bosa na mutute quoi donc. Mon colonel Freddy Lombonadio, ce qu'on a pompé autour fâché au publier à plan, tu en as besoin de publier, peut pas faire et pendant un an publier à mon colonel Freddy Lombonadio. Voilà quoi, vient en général de FAO, tous ensemble, yo yebinengo coachaka petit na yo, général de FAO na tigala na bino yo titi le Valois, ndeba coach na nga ya masolo. Vient en Kinkestera kenda na tigala na bino, vient en titi le Valois et puis général de FAO ba pire vieille idéologie. Pour bien te développer en bango, ce qui tenait bimi to ebi ndeni na olinga boli. Bongo ce que ya olekange tanke nani. Ba mbiaka déjà bandima. Masa nanga Boliston ba condoléances na ndenge papa tika biso. Boliston masa yo ebi tanto banda indusa ba yuma bazalati. Boliston nakata ba bela rombo tunani tous ensemble quoi. Surtout bito la to vanda kaka na ba kombo to aussi ça. Te babi Isabelle Mendes, Astrid Mambweni, voilà, Jessica femme à la Porsche. Balobi ke Bibiche ya Bamongo. Balobi était voilà quoi, Genève ne tombera jamais. En tout cas baba na Jena tout, ba mama Jena tout, bozana motema. En tout cas bola mukape. Ba bisous et belé. Sandra Line. Viens nous parler de gros français là. À bientôt, merci.